bandeko batali ya media please mbote na bino bayi bozili bakuya kulanda biso na mpoko ya lelo na konti ya emission na bino tolobela Congo Karine Vili naza toujours wana mpona kopesa bino basango ya mboka. Alors mokolo ya lelo toyambi mpona bino activiste ya droit de l'homme oyo na Lingomba Lucha toyambi mwana mboka Kamsa Kasongo aza pembeni na nga toye tobeta masolo maye matali mboka na biso pamba te bampe baza kolobela bayimboka baza na ngambu ya population soki mbilinga mbilinga ekoti en tout cas mouvement citoyen balala rapongi te parce que eza etumba na bango banda babanda bakoba kaka kobundela o ezali tina ya peuple soit to population na ngambu na bango mwana mboka mbote mbote madame boni santé na toza en santé malamu eza malamu. Merci beaucoup mona mboka toko yoka maimaleka ki kuna na assemblée nationale olanda ki yango na bokebi nyoso biso nyoso tolanda ki yango osoni président ya assemblée ya sénat asalaki toyoki tokoloba na makambo wana ete makambo oyo ya eleki na chambre haute ya parlement eza soni makasi na makambo tambo mwambasali parce que eza chambre to benga ka ya bwanya kasi oyo ile kikuna eza lisusu bwanya te et komi makambo entre bango donc le problème personnel mona mboka lelo makambo wana ebimi mama wana ya sénatrice a kolela leli makasi parce que batuki mama batuki mwasi et lelo tolandaki mwana mboka bazaiba ye alobi ete aza kosenga na ba mama nyonso tu ya ba institution ya mboka batelema lelo basala petition contre Tambwe Mwamba akoya ne bonga na ye okoki koloba nini na makanisi mama ezi bazaiba azwi mpona makanisi wana nga na kozala nsima ya ba mama parce que mama esengeli azala respecte na mutu nyonso ya solo soki olandi maloba oyo Tambwe Mwamba alobaki kuna peut-être pour les gens qui ne comprennent pas bien mais quand on parle de la moralité le fait de dire que non le, la plateforme FCC elobi que non azana moralité ya malamu te eza soni parce que en réalité quand on parle de la moralité d'une femme c'est trop profond c'est en réalité c'est la sexualité des femmes qu'on est en train de dire Yangoana, biso nyoso, ba mama nyoso, basa la petition ana ba kweisa Tambwe Mwamba, akende ti na bazuzi toye ba ete pona nini alobaki makambo wana. Mwana mboka toko pusa na male malembe ba imboka esengeli boye baketo yambi mokolo ya lelo mwana mboka mouvement citoyen oya esha. En tout cas bango ba kosala musala pe babi bazana sima ya ba mama pamba te. Bolanda ki bino nyoso mai maleka ki kuna. Alors mwana mboka tozu lisusu komba ya evek Pascal Mukuna. Na ba video oyo bache na internet. Tolandi ye moko abi ezayete. Komba ya Mukuna okoki koloba yango par rapport ya éveil patriotique oyo auta ko sala mikoleleki. Alobi eza distraction ba a continuer ko sala la population va continuer à bondir tout bas mboka pour mboka et tekami mabe okobakisa nini par rapport ya combat na yo pana za mutu ya malamu parce que combat ezo salema na Pascal évêque Mukuna eza combat oyo babenga kana français juste na oyo mutu nyoso aza ya kokanisa ya koyeba oyo ezoleka na mboka oyo akozala sima ya évêque pona nini ete na lobi bongo évêque azoloba makambo oyo biso nyonso tomonaka o makambo biso bato nyonso bazomona me bazokoka koloba yango te alors ye atelemi azwi makasi alobeli ndenge le régime passé etie mboka oyo na se. Donc le pays est totalement par terre. Moi la mboka na kati yo na beaucoup c'est bongo kalawana avec Mukuna zalaki. C'est toyoka ki bumete la kabila mabokoti. Toyoka ki na ba TV awat. Machine à voter, machine à triver bumete la kabila maboko. Sikoyo. Amoni ke
toko lobani ne pa oko bakisani ni par rapport wana po population ba yoka ki ango elelo ya komiki no éveil patriotique ala musa batumbo ke samba omona te ki abendi le kotro et puis après nga distraire batuko na banzi ete makambo wana éveil ka bande ko sala ezala ki te kolobela Kabila en personne Abandai Koloba Pona et Kabila en tant que président de la République, donc c'était toute une institution. Dire d'applaudir pour le président de la République, Pona Makambo, Oyo Abandai Kosala, ya solo Aluba Kiango, Oyo Epte Nalanda ki jour Moko Lisusuna etandoike, Oyo Pasteur Mukuna Azolo Bake a retiré Makambo wana nyoso. Parce qu'il y a eu un retiré qui est en train de se faire. Il y a eu un retiré qui est en train de se faire. Na retiré ngo na yeba kité donc eza ase éveil patriotique e ko la musaye toloba soki toloba ke eza ko la musaye eza koloba eza makasi parce que aza eza éveil kakate mais aza batwe belé ba monique makambo na eza laki ya malamu te to zwi to fongoli misu de tolobi to sala to sala sima ya éveil patriotique wana to défendre mboka oyo to yeba ko récupérer onyoso batu ya kala bazwaki onyoso bakweisaki biso to lingi to telemisa yango wana komba ezali ko salema eza juste na noble na mona ki article moko lelo bakomi enfin Fati a komi ko fouiner na le passé a koti marambu ya apesina ni kuna na RVA balande la vraiment Olandia ngo ndenge ni soki penza lelo Fati Abibi fouiner na le passé poka la lobaki et lelo na moni article belé na banzi ete mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ayoki oyo peuple ya bandai koloba banda kala mbala ebelé to lobaki pona makambo zo lekana RVA makambo oyo eza ebelé comme lelo ba main gestion chef ya mokonzi ya mboka afungoli miso ya bisi bango bafungula bayeba nini ezoleka kuna kobanza teke za kuna makambo kozala ebele zo landema landema malembe malembe me ona sepeli ete mokonzi abandi maintenant kosimba batu onyoso babande kokanisa keno ekozala kaka bongo alo ekomi turi ya RVA après RVA to ebike kokende makambo misusu ba dossier za ebele Eza ebele oto kozala na esengo juto komona batu onyoso bakwe isaki mboka oyo bakomi kolandama. Donc Fati ndenga za wana suka osala makamu na eba tuwa muna kiliboso no. Akofuine na pasete. Ba imboka boye bake mokonza mboka abandi musala. Sa bandaki musala bino nyoso boka matambongo zitu misoro ya FPI antuka. Bozongi sa misolo ya FPI Christopher ngo ya FC ya société civile abete la kibinombela lobi misolo ya FCI bo banda kozongi sa facha bani na RVA akozwa ba fonction publique akozwa ba OVD akozwa na onatra ak régie des eaux SNEL boye ba deja ke déboulonnage bandi mona mboka toyoki na masina sénateur a vie Kabila abanda ko leka batu babeleli Kabila zonga, Kabila zonga, Kabila zonga, bana changu. Tulandaki ya undengini. Tulandaki oyo elekaki na changu. Oyo na koloba eangaje ngai oyo spektakle oyo tomona kikuna. Kasi oyo eza kokamwisa, eza ete ye Kabila. Alekaki na ba place ebele, place ya utaki babete laki ye maboko te. Kasi eloko moko eko kamwisa ete tango akomi na nivo wana kaka place wana nde babeteli ye maboko bongo kobima wana lisusu akendaki esika moko te pona babetela lisusu maboko ubi asuki kaka jour wana eloko nini elekaki penza faso yozo mema wana c'est comme si moi kaniaka moko bo elekaki yango wana toyebi ete politiki na bango eza ya kofuta ya kopesa po ete babeta maboko pona baganga ete o azonga azonga eloko oyo ata bango moko bayebi ke ekosale mate toyebi baje wana ya kopesa mbongo ya kopesa misolo na moment oyo president Félix alobi toza la confiner alobi na moment oyo toza la na esika 20 personnes ete mekasi bango ba mona ba pesa mbongo pona ba tuana ya changu ba lobi baza la kobabeli ba kufa nde suwe na bango yango wana elakisi nyoso
na mokili mobimba kete kabila wana na batu nae balingi mboka oyo te sino balingaki bapesa mbongo wana te po ete babetela bango maboko eza spectacle eza babiloko na bango ba mesani kosala ba mama ya FCC tango scandale wana salami to moni bango batangi ba salaki declaration na baba ko soutenir Tambwe Mwamba en tant que mama basali muninga bongo bango baleki na itando ekepo na ko kote la ye kwa soto landa ki on vraiment baza na ngambo ya Tambwe Mwamba oyebi makambo le kaka na FCC eza makambo oyo ya Sony kuneza la kaso ki oza plus fort donc oza toujours na raison yangwana moni makambo bazo sala eza Sony na Sony oyo bayoki si mama bijou na kati ya Sena. Il fallait normalement que toutes les femmes, que ce soit du FCC ou bien na plateforme Nini, il fallait baza la bomoko, bayebako défendre la valeur de femmes. Mais kuna na FCC la kisi, contraire à makambo oyo estengeli esalema. Eza Sony, eza pe Sony. Kutu na sepeli na mama moko na kati toujours ya FCC na bango, oyo ya lobby keno ngai na sinyakite, ba déclaration ana e engagé ngaite. Ce sont des femmes comme ça que nous voulons voir dans des institutions. C'est une femme comme ça que nous voulons voir partout où sera défendue la valeur d'une femme. Tango bazaye babengi bango c'est mabunda na poe de vie na yo. Maman mabunda koko participer na pétition. Bon mabunda tant que femme a koki kasi tozeli paye aloba toyeba nini azana yango pona eloko na salemi yemo kotangwa koloba tokoyeba position na ye soki aza na position ya bato oyo bakoyisi mboka ou bien aza na position ya bato ba olinga ba telemisa mboka tokoyeba toze la declaration na ye oyo eko asire bato nyonso mboka COVID-19 lelo population ebele tokomi na 702 cas confirmé Baimbo ka ebele ti lelo bazon di makovite en tant que yo oza muto yo lobela ka peuple bao ba ko ndi mate okoko yebisa bangoni parce que malade ezali to ebite bazo mona nesi bakonzi bazo sala ba lingi mbongo bakonzi bazo kosa okoyebisa population ba kolanda yo oyo toko yebisa population ete maladie ya COVID-19 ya solo ezali ezo boma na bamboka oyo batu bandimaki te tozo mona ba conséquences bazo lela batu mikolo na mikolo oyo ekomi awa na mboka tokomi na 702 cas alors nous devons encore beaucoup plus prendre des précautions respecter le mesure d'hygiène de prévention pour que maladie oyo ekoma na ba niveau oyo mususu ndenge ebetami et beti bamboka mususu ce qu'il nous faut c'est juste respecter le mesure ba ibisibiso soki to sokola maboko tango inso to sala yango to utiliser ba désinfectant solution alcool hydroalcoolique ezo foot ezo nini biso eloko moko te to utiliser yango to lata kashine ekozalande pona malamu na biso ekobate la pe biso ya solo maladi ezali oto koloba pona docteur Eteni Oyaza ministre ya santé ou bien riposte o ya batu bazana riposte ya COVID bango pe baye ba ko utiliser quand même professionnalisme na makambo na bango baye ba pe ko communiquer na population pour être population ezo makambo oyo na série nyonso bango baza ko yebisa popesko population bao baza ko loba la kisa bango bibembe okozala na vie moko so ba moni ba ba maladi fo ba kuta ba laksa bango avi na yo kozala nini par rapport na yo oyebi soki ba tuba komi na niveau ya koloba bongo c'est parce que au préalable la communication n'était pas bonne déjà na ebandeli ezalaki na bango discussion ebele entre le malade et le riposte soki omoni ba tuba komi kozala bongo ezaite parce que toyebi ndenge eloko etambolaka na mboka oyo. Alors, le régime est changé, c'est là. Régime est changé na nuté mama. Ezaka ka okoloba régime est changé ndenge nini au moment où tozana batuana bazo sala kaka na biso tilelo.
les systèmes existent encore. C'est pourquoi le peuple, c'est pourquoi la population émet encore des doutes par rapport à cette maladie. Okoyebi sa fati nini? Oyo na koyebi sa fati, ce qu'ils appellent un système qu'ils cherchent à se désolidariser na batouana, baza banguna, ya peuple. Na koyebi sa fati, mais ça déjà malamu pété. Covid oyo ils ont travaillé mingi mingi na présidence na riposte ezelo kwa malamu yango wana tozomona ezo kende na yango na ndenge esengeli toto ndio botoni mona mboka ndenge ya ko répondre na mituna na biso ngape na tondi bino na lobby merci pour ce temps que vous m'avez accordé ya ko loba na batu oyo ya mboka na ebisa mokili mobimba makambo oyo ezo leka na mboka na biso matondo mingi bayimboka baye balingaka emission tolobela Congo. Merci na yo papa Sylvain chef na biso na espace oyo pesinga Karine Vili cordon Alain azana sima kuna coaching ama kasi wapi Mike Masemelelo asimbi camera azali bongo technicien waye na equipe ya Media Plus Giver montage Gou, salam salam bien. Et les cara qui toko, maman, c'est si ma bien pour continuer à moi, attention, s'il vous plaît. Alors, bien en direct pour papa Sylvain Ayok. Alors, tu peux se dire, nous sommes beauté. Bah, vous avez dit beaucoup. Bolanda qui bisso penza na boke, nous sommes beau s'abonner à la chaîne Nabino Media Plus, beau partager bah émission Nabiso, auto salaka, ce qui est moi Coco Soezali boyebi seno Ivili Amelia Providence ba enyo so balika na sima ya caméra bokoloba na banke na place oloba ki boye il fallait oloba ba commentaire ezaka na se on a tout jusqu'à pour comme la biso na ba numéro on a to chaka ya ba WhatsApp bo tinde la biso ba o bomoni ke non to sala ki malam te to ko bongisa ngo pamba te musala o to pona ki vraiment pona ko sala pona bino oyo e ratakate ba bokulaka nyoso bi pay bozi no sako na bino nyoso bolanda ki nga na poko ya lelo to kuteni bongo mbala estimation ki Yesu azongite.